Matondo bandeko balandi ya emission ba indobola muka mboto mabota mabino mbote na bandeko yonso bo meseni kolanda biso awa na République démocratique du Congo mbote pe na bino bandeko yonso bo ebibongo kolanda biso libanda ya mboka na nzila bongo ya internet pona mbala yoko lisusu to meseni koloba emission ba indobola muka ekoyaka o mabota mabino na tina seyoko koluka kozongisa conscience ya moto moindo na nzoto ya moindo po utamu ntango moindo aze kotambola na kozanga conscience yango moindo alei na fulu yango moindo alati na basuvetoma ya tombola na mokuse moindo mobola ya yambo nzoka nde ye moto afandi na mabele ye ntonda nkita talantina ne songi ya nzila mfumu kuzuke muzala mpanda na ngola ba ye lisusu bongo kokoba Mosala ya 1921 ponini te bangunza kati na religion africaine futuka mfumu kimbangu baye lisusu bongo kozongisa moindo na esika abungela talantina manaka mabiso makobiange makabongo baindo bo la muka tokolikia mwa mikolo mileki to twa mibiso na binote na manaka ye tokolobaka ya analize ko analize maye mazekolo kana mboka ko analize maye mazekoleka na mokili ko analize bongo maye makoleka kana bomoi ya baindo lelo tolinga kitolobela elili to ombre kozalaka bongo esclave ya moto to ya eloko ye akeli yango elili ombre kozalaka bongo esclave moumbu ya moto to ya eloko ye ekeli yango biso baindo lelo toze ba esclave po toze elili to ombre ya loposo pembe tokolikia na bamanaka mike tolekaka tozwaki ntango ya koloba soko zaki na posa ya mai osengi moto mai omela eke mai wane pesho kwiti seke komi ngene wana merisi yo soko lotoko soko nye zesu mai te kokalkilete bwaka oetikali ponga na kina posa ya mai na sengi yo mai na mela na jui kwiti ndenge ni uta bankoko balaka uta mokile salema mai langu isaka moto te omela mai ya peto omela mai ya peto te pesaka kwiti te tango meli mai epesi yo kwiti kokanisa makambo mibale te ye baba melisi yo masanga ba melisi yo mai te soko ze mai seke bati eloko ya malamu te soko valume soko eloko moko na kati biso toyambaka christianisme biso to djwaki christianisme lokola religion ya paix religion ya kimia christianisme eko bota désordre christianisme eko koloniser ko komisa biso baumbu eske to kokito kanisa lisusu christianisme biso to kanisa ki mai ya mpio eko kitisa biso motema epesi biso désordre kilikili kobomana eteki biso lokwa nkoni christianisme nde salisi biso elilingi ya loposo pembe oyo bomoi tango yonso loposo pembe azena na bomoi biso elilingi toze baumbu me telema na moi tala elili na ndenge pesi soko yo teleme elili eteleme ekoningana te soko yo kolo elili osali mouvement te ndenge moko na baindo lelo lokola tondimi kozala elilingi ya loposo pembe toze ba esclave po loba fo loposo pembe alakisa yo koloba po lia il fo loposo pembe alakisa yo kolia lelo pozala moto ya malonga il fo tambola lokola loposo pembe il fo seka lokola loposo pembe il fo lia lokola loposo pembe na basi kutu nde koloba telelo na ingai na bana bagoli goso na moni tataka senda ze kotala na bande ko basi kutu lelo koloba te or mondele selon ba etide balobi bokasi ya baindo eze yambo na loposo na bango loposo na kaka na ino ndenge loposo moindo oyo melanino eze na loposo na biso yango bokasi na biso eze en réel na ba muscle yonso yango esalaka ete tozala na cerveau makasi okoki retenir biloko bolimbisi ya au moins 100 ans na cerveau na yo
Mais le lopos à la moto, il faut pas que la hydroquinone. Il faut otumba aussi qui saloposo. Tu sais quoi, quand on a un discours, lelo, na bon mais politique, quand on a un discours, on a un pasteur Mongo ya ido pe se kombo to maîtriser mala monte. A sali une mission à lobby. Mobutu a négligé ka banoko. Banoko ba belge. Bota la soro na ye. Mouze Kabila ya ki a négligé banoko. Bota la soro na ye. Kabila Kabange ya ye a négligé banoko. Bota la soro na ye. Yango président Félix Tshisekedi. A lobby ye na banoko eloko moko. Po kutu balobine de kwanga lobi président Kabila Kabange a komisa ka banoko lokwa ba cousin basakana kana banoko te yango président tuele Félix Tshisekedi Tshilombo alingala ki sa penza ke yena banoko bazé loko moko bande ko balandi touti koloba na motu ya masolo na biso lelo. Et Lili est kozalaka esclave. Ya moto to ya eloko ya keli yango. Ba belge. Ba teki. Ba ye ina yinu kokonza biso awa. Colonisation. Ba to bako teka malisusu te. Ndenge zalaki bomo mesano. Ba kangi ba indo awa. Na felika. Ba keina bango soko na merike. Ba keina bango bipai na bipai. Désormais, ba indo bako teka malisusu te, mais bako toko sale la bango boumbu et changer lo lenge. Bako sala baumbu na mabele na bango. Mbuta Lumumba telemeli ba belge, to ebiso. Ba belge, bandeko mingi ya eteni ya Congo central, ba repeta ke loko wana, Mbuta Lumumba sengaka indépendance trop tôt. Mpo ya calcul ya ba belge. Et ala ki ba pesa biso indépendance na 1980. Touti na bango soko na 1900 soko 8 soko 1909 oyo bango ba djwaka Congo na maboko ya roi Léopold II. Te na 1960. Ba beta ke bembe ya ba indo fimbo. Ba kata ka ba indo maboko. Ba kata ka basi mabele. Ba kata ka bato makolo. Ba tinda ki yo kota ya kautu soko kokisite. Ba ko kata yo maboko. To ba bandina ko kata bana na yo. Soko wakina bana misato. A chaque fois ko kokisa ka te. Ko kokisa. Kautu lo lenge ba tinde li yo. Ba ko kata bana maboko. Wana belge. Kaka belge wana ye mota koti selibiso virus ya sida na 1958 awa nanzila ya vaccin ya polio. Kaka belge wana ye mota boyi bamboka na biso beneficie na soi-disant indépendance ototwaka. Les lobes ont mes politiques, balingi ba misala, elilingi ya ba belge, noko. Abota mana nani, na libota ya mama na yo. Abota ma, na libota nini. Aze noko ya banani po toke in Equateur, ba belge ba botami na ba équatorien te. Toke in Kasai, ba botami na ba kasayen te. Toke in Congo central, toke in soko na nord-sud Kivu. Yebi bangote akomi noko na mekanisme nini noko akataka o maboko noko oyo akataka bana na o maboko noko oyo empoisona ba mai na yo pour rendre yo stérile belge noko elelo ça fait mal les ego ça la passe bande ko ba politicien bazeko koba kuluka kozala ba marionette.
tokomi na deux camps. Eteni ya bonzambe toloba tozena ba camps misato. Trois camps. Eteni ya bonzambe ba pasteur ba misali ba dérivé ya bato ba ba important ka biblie. Po ya bango ba teaka makambo ba maîtrisate oyo ba yebate. Po ya ba pasteur Moïse, Abraham, Isaac, so quoi zeko expliquer makambo wana. On dira ta na ndoto na isa lota Isaac. Mais chose curieuse tel est l'or. O komona kaka na beglise la bango ba dessina ka moto ya libefu molayi wana o ya tourna film ya Yesu. Soko na ino Yesu disant prophète Jésus bolota te. Bokolota Daniel ndenge nini. Bokolota soko Abraham ndenge nini. Soko ba betili solo ya Abraham, Abraham ango ya dessin. Moto moko ya mandefu milayi afanda ye pa simba ka nzete lokwa nzambe. Po na mona ka dessin ya Abraham na o dessin ba chaka ya Yahweh. Basa ka mo mande fukulere moko pembe me Abraham ende suka kana tolo ya nzambe nde kitakatina na kati ya makolo lelo na 21e siècle ba pastoro bazena na bagage wana monde la pimelio secret ya kosala tonga première génération est bandi kobimisa bakala ka intellectuel bato ya mayele lelo na ebite soko tokolo bato komi na 40e génération partout en Afrique noire to ebi ko sala tonga te ingeta bokolo balanga bana basio basala ki robot roulage ingeta ba ensemble biloko dio de bakuti dio de salema plastique ba kuti matière ba saleli ba réemploi mena pamba bazali sa diode tonga mondele lo poso pemba pimeli yo secret ma pesio secret ya paradis soit disant kuna nde siko ko twa bonheur te ekangi pe bato ekangi bato bazeko ko reproduire ango bozobo mondele koti saki pa na yo. À côté c'est quand on tombe sur 55%. Yomoko lelo osé ko reproduire en quoi 110%. Bato bagola la terre. Mbonde ko beta matin midi soir basé côté ya parole de Dieu. Okenda paradis kuna na paradis sika bolamu na yeko sala. Mais mondela luka ka paradis te. Te lokwa mondele noko muta memela kiyo ingeta. Ba homme politique au moni ministre aliki na media lobby sans l'homme blanc biso ba homme politique et tokosa le lokote e ba mboka na biso eze na obligation ya ko collaborer na l'oposo pembe po biso to e vrai to avancer to se développer développement nini homme politique okojwa pene ya mondele. Kotambola na mini jupe bino ba dirigeant pe bobandi ko koma bo homosexuel yango eloko ya malonga bo copier pa ya mondele oya basi ba komi ba lesbienne okomona mama mokolo azalaka na mobali te azalaka na eloko te avivaka bongo nzoka ye pe aboko la kashu moninga na ye mwasi wa koma soko pe ye ba komisa mobali soko pe ye mota komisa moninga mwasi mobali to ebite. Yango soi-disant développement de Dieu et pas un mondele. Tokei na bon de science. Histoire, ya malonga ya ko reproduire au mondele a tangisi. Histoire angonini. Banko kona biso bazaka ba sauvage, banko kona biso ba kabolumbu, banko kona biso ba laka mayele te. Mais toze na mwa ba mituna, lelo, biso to lingi to tuna. Ni n'est-ce que ça la bonne politique et n'abisso. Bako kate ko sala eloko ya malonga na bamboka na bango. Soko bati homme politique européen a zo na parcours.
bakutaka marge à suivre. Toko longwawa, toko pusanawa, toko sala oyu. Homme politique n'Afrique, tu sais qu'on va bien en Afrique, ya moto simba, République démocratique ya Congo si kabiso tozwani. Soko akomi d'abord le salaire na bango koyeba na kate. Ba bandi na ba détournement et pas yaba homme politique ki moyibe ala kate to respecter terme bango ba utilisaka. Ba bandi ba détournement. Ba détournement wana et kozalaka na bamboka ba fanda kate. E fanda kana mboka ya mindele. J'aurai par bango. Bango ba loposo pembe ba yeba. Moto ya zeko sala rebellion. Loko la zeko tia misolo pa na bango. Aze na ino mwana malamu. Tolo bagana bino. Nuit toujours. Rebellion po sala yango foza na parrain. Parrain o yako negocier. Mboka o yoko installe rebellion na yo. Pour ma bandaga rébellion, tena kati, yamboka, foluka, ma pays frontalier. Na ma pays frontalier, wana, il faut bango ma parrain, ba kenda ko solo. Soko lingi wa attaquer République démocratique ya Congo, ba kei ba solo li na Rwanda, ba solo li na Burundi, ba solo li na Uganda, ba kobuna, plus eko solo na ba pays limitrophes. Kunande sika yoko installé, base arrière. Mandoki, bango ba teki mandoki, bako banda ko kitela yango na bamboka. Tango bandi rebellion, minere, bomengo yon soko djwa. Eko kende pa inaba. Boze na pourcentage. Wana mondele, amona kate, oze genocidere, amona kate crime contre l'humanité, akomona te. Oske boko kiko kozonga moke na histoire ya Jean-Pierre Bemba. Tango bakangi Jean-Pierre Bemba balobi, bango moto ba massacre ki tango ba kenda ki epa ya Ange Félix Patassé na Centrafrique ko bundela ye. Mais po nini ba kanga ki Ange Félix Patassé te? Ha ba keina subornation de témoins. Te ba yebe loko ni ba sa ki koluka. 10 ans ba kite Jean-Pierre Bemba. Biso to ngangi to lobi soko ba kite Jean-Pierre Bemba. Jean-Pierre Bemba zonga ba sa la brassage na président ya tango wana Kabila Kabange basenga dommage intérêt potoro baki awa soko ba libera ki Jean-Pierre Bemba malam soko bo akite ye eze supposé bo moni mbe bata ze na faute te mais boni bo kangi moto 10 ans bolo bazaki na mbe bata yate esengela ki bo foot te Jean-Pierre Bemba ba memi en erreur. A Djongi, a Yassar Azala candidat président, a combattre les sous-président, Kabila Natango Wana, Talalelo, Bazongi se lié dossier, et Senga Zonga se pays. Lelo Mondele soko a Kani en Afrique, Oya Kani a Kokisi. Pobo Zebe Lili, Botikali et Lilingi, Besclave. Mondele a Fandi Alobi, le lofwa bo Kadhafi. Po ninyo bo Kadhafi. Kadhafi alobaki asala mone. Mi solo. Moko ko tambo l'Afrika mobimba. Asala communication satellite. Ya communication ya Afrika. Banko ko defisa ba dirigeant africain. Mi solo sans intérêt. FMI na Banque mondiale ba sangani na France. États-Unis a ebi soko ba ko sala mone oyo ko tambo sa Afrika. Dollar e kwe. Soko dollar eko kwe en Afrique, yako salari sou grande puissance ete. Basangani na otan, basali Kadhafi guerre. Na lelo batika la kola kisate, bato yon so bakufa ke longo na président Kadhafi. Bobo sanate na Libi, bana basi, bana mike, bana mabali, basimbaka mandoki barubaka, pobo jwa Kadhafi, botambola likolo nzoto na biso. Autant tambola likolo banzoto na bango. Wana crime était contre l'humanité. Wana crime était contre l'humanité. Bato yo basali sida. Baye koko sabiso. Na vaccin à polio, ben injecté sida. Kobanda 1958. Tel est l'eau.
Wanate, crime contre l'humanité. Bato bakeli ebola. Natango ya mobutu basengi ba meka yango. Moyenant quelque chose mobutu accepté. Est-ce que boyebi ke basili sa village mobimba? Po bakokaka ko maîtriser yango te tango basali ese liboso ya ebola. Balobi bo isolé village wana, botika ngo na quarantaine. Bato wana bakufi. Bango bayende pona ko désinfecter. Après combien de temps? Wana te crime contre l'humanité. Wana bolo baté. Lelo moto ya ko battre ze président sortant Kabila Kabange yende criminel ya bomi 15 millions de Congolais. Na bandeli koloba eloko na lobaki na manaka ele ki ngana ibike boko silika. Ngai vraiment na ibike boko silika. Na ibike boko silika. Mais ça la kanga esengo po na ibi ata boko siliki boko pasuka te. Boko nganga. Boko vimbana mais boko tika la ko pasuka te. Mais na lobaka boko keba po avese komi. Président Kabila a joué pouvoir en 2001, après Koufa ya Mouzé Kabila. Nako zonga, nako la kisabino boni boni boni, ngi bozala, eli lingi aloposo pembe, boko zala ba esclave. Na 2001, golobi lelo, balkanisation na kamwena katholike pe, soko kardinal Ambongo, akomi kolobe la balkanisation. Na 2001, République démocratique ya Congo ezalaki à 80% balkanisé. Gouvernement central aux institutions au siège, il y a des institutions et awa na Kinshasa. Azalaki ko contrôler mobimba soko 4 provinces soko to koloba ndengo na wana wana de membrement na une salamité to zaki ben na 11 provinces. Congo central Kinshasa bandundu soko moke na Kasai. Le reste ya bamboka boyebi que Jean-Pierre Bemba soki était ni à Équateur na Kisangani ndambu RCD kuna adju était ni à Goma boyebi ndenge nini zaki ya kokabona mike mike mais zaki balkanisation nini bino lelo bo limbo benga balkanisation président wana lelo tout le monde azé ko boaka soye pai na ye tout le monde azé ko souhaiter rupture séparation, divorce entre Yéna président Félix Tshisekedi. Yé motandimi, alobi mboka, ekoki, ko panzanate. A utilisé expression ya Mobutu. Soko ya 65. Soko tombo sanité. Même soko sengi a conclu à corona diable. Pour le Congo etikala, hein? Indivisible, président Kabila Montaye Koko Kisaya. A sali à Corna, soi-disant, ba diable, ba rebelle. Andimi. Jean-Pierre Bemba, vice-président. Roubaix Roy, vice-président de la République. Arthur Zaïdi Ngoma, vice-président de la République. Pombo Kezalana Kimia. Ba djouye armé, ba sali brassage. Tant mon soule lo, soko bolobaka, ba Rwande ba tondi na armé, bozonga kanaino. Bozonga kanaino na masolo. Ba nani bazalaka na appui, ya ba Rwande mingi. Armé sali brassage. Pombo kai kabwana te. Alinga kia conscientize bango, aebaki. Nani tolobi Ruberwa, aza nationalité douté zuingeta, entre parenthèses. Mais, soko mboke kabwani. Toko kokatez lisusu, kota la masolo, ya moko na moko. Te to sange nanano. To evite mboke kabwana. Yango na zeko landa, bandeko, bako maki na bako mantero, bako melibiso na WhatsApp, balo bingeta, mokongo nda ze peuple bantu, mokongo nde, vre bantu, ba tribu mosusu, to yebi, eteni na bango te basako kote la biso, occupation. Lelo, tout le monde a été devenu donneur de leçons. Montoyon soit commis mon pessi. Peuple bantu.
bantou. Peuple bantou. Bolimbi satan mosu na regreta ka. Kulutu na biso ne mwanda semi aziena na responsabilité ya makasi. Soko zali moponami batela ko ponama na yo. Po sentiment charnel. Lisenga ya mosuni. E koki pe longola yo li kaboto li pambolo zaki nango ya ko ponama. Tango na tala ka kulutu na biso ne mwanda semi de fois na regretaka. Ingeta tango mosu bango bundu dia Congo ba ponama ki po basala mosala ya ba Congo to ya ba ndeko ya Congo central. Bango moko bisika to uti ba komi mo Congo akokia mema nkutu ya bangala te. Mo Congo akokia mema nkutu ya baluba te. Mo Congo akokia mema nkutu ya ba swahili te. Kulutu na biso ne mwanda se mabalisi mwana epai ya baluba. Wane ze nkutu to ze nkutu te. Andimi makila royal. Eyamba. Makila soi disant ya bosoto. Lobi zalaki azorua aboya kabato yonso tout autour naye okondimate bazalaki moto ya kosolola na bande ko mosusu bangunza po ya bolamu ya baindo yende roi yende akendaka kosolana tata kelili kolona se yende moto asololaka na barkange. Lelo curieusement alukia comme président de la République. Ingeta, ezé ambition, à côté de gens avec ambition politique, à sali demandant l'Assemblée nationale ingeta, à se libre ya kosala politique. Pour ba pesa rapenda kisa ba ba kumu vitankanga bazala ki pe ba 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 homme politique. Mais soko to kotuna motuna moko. Soko lelo boko teleme la balkanisation. Tango ne mwanda semi alubaka, Kinshasa, Bolimbisi, Congo Central, Kinshasa na Bandundu, eza soko, République Fédérale, Congo Diantotila na ye. Eze balkanisation te. Bongo boko satake na président Kabila poni. E tango bino bandeko boko melinga bolobi, batribi monsusu baze ba bantu te. Me eze erreur grave. Nini bo bengi bantu. Te to keba. Longwa kozale lilingi ya loposo pembe. Mondela kotia tuni bankoko bino banani. Beto bantu. Nous sommes des hommes. Biso bato. Bato. Mutu. Na singulier. Un homme. Na pluriel bantu. Memindele pe baze ba bantu. Te. Mais lelo komi omuni. Na mikili ya poto lelo. Moto soka fingi kaka Kabila. En tout cas taze kotanga soy. Akomi moto. Adupe tuluku ya bato simana ye. Balanda ye. Moto soka a fingi République démocratique ya Congo. Ataze bolumbu motaka. Bato balandi na sima. Tout le monde akomi ko pesa leçon. Bango baze ba bantoute. Espèce à bantou, au recaractérisé à mon ami. T'as aimé là? Na respect na bino bandeko. Na tangi ba kombote. Tant mon soubozé na leçon te a kopé sa biso na matière ou wana. Po bozé ko koba ko zale lilingi a loposo pembe. Divorce à président Félix ou na président Kabila. Yoko bénéficier nanine. Oko bénéficier nanine. Allez, le komi Fayoulou. Fayoulou nda gagné na élection. Mais en 2011, Bolobaki, papa Tshisekedi. Mais n'est-ce pas bino, nanya pesaka Fayoulou chance. Na 2018. Mais bino nyonso bozala ki ba pro Félix. Te, mondele kaka ndaze ko manipuler bino.
Lorsque Bozongi, si ma élection, 2019, il y a un moto 6 à décembre. Loko là, président Félix Agnata qui n'est pas une bangote. Bato ya liboso ba boya ki élection wana ze ba belge. Ba ye ko accepté élection to ba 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 kozala ya ya président Félix Tshisekedi président tant wanyati na Belgique. Wana ba lobi ingeta c'est lui le président Eli. Mais tango to masqué ba monter nanya ebite telelo Mandela ze ko luka motu ya président Kabila Kabange. Est-ce que tu sais comment tu es? Bino bato boko finga kande kondombele ingeta to mesana na mafinga ezelo kwa mai basopela libata eko kuya ke kolekana kali kwa nzoto likolo ntsala oske tu ebite ke mondele aze ko luka kaka motu ya president Kabila oske boyebi pourquoi tena minuto Kabila Kabila Kabange aze model na minuto yo. Sima ya bambuta Lumumba, sima ya bamuze Kabila, o batikala ba model na sima ya yankufa na bango. Babangi président Kabila za la model vivant. Model vivant. Ba yindo boze ko reproduire o lo poso pemba lingi. Toko bunda, toze na difficulté ba documentaire eze bloqué. Na ba mingi na ba ndeko YouTube moi to tia ka ngwe zate ba se ko supprimer biso ba video inge ta poto se surveiller ba lingi te to transmettre bo sembo ya likambo mais bo yeba eze na biloko ya kolia o yeze ko kolisa paraisse pas ya baindo eze na bilia o yeze ko kolisa naivete eze na biloko ya kolia eze ko kolongola mayele na cerveau ya baindo. Et c'est quand tu as dit qu'on a mis sur Balobaki, quand un vieil Africain meurt, c'est toute une bibliothèque qui disparaît. Ce que mon colomoko et mon indo akoufi, et cette bibliothèque est mon bimbande et bungi. Mais ma bibliothèque est en Kendawa. Le loco mi contraire. Mon colo soko a coli, a commis mon toya bambeba. Batu ba fifakana bankoko le loba yebi. A commis mon toya ben compréhension. A commis mon toya ba retard et ba perte de mémoire. Mais tant qu'on est à la contraire. Ce que tu as commis, mon colo, mon bangé, a commis référence. A commis consultant. A commis moto, yo bato bako se référer na ye. Ce que vous avez un problème, allez qui alors a tiki kimia. Mais le loi est contraire. Le loi est contraire. Ningé ni bato bako ki kolanda. Religieusement, moto, yo lobi azala ki roi. Bato bandi miye a ze roi. Même moto ango lobi a komi soko être céleste. Bato bandi mi religieusement balandi être céleste. Lobi moto ango lobi a komi président. Babilo kwa na yon soro baka ba titre a ze ko lobango na kati a lopango. Na kati a lopango. Me bato ba ze ko landaye. Bolandiye par fanatisme. Bolandiye par rapport à quoi? Tu comment qu'on vivre na théâtre? Bato ba comment qu'on vivre na lolenge ya talambo te camarade. Réalité c'est mosusu. Bato ba ze ko landa makambo mosusu. Batinde linga voice moko na regretaka. Na regretaka. Moto ze ko loba. Tomoni pasteur mo kuna a komi na danger. Bino bandeko ya poto bozwa ba avion mo kita. Bongo yo moko moto ze ko tinda bato yo zoyi avion te poni. Ba distrait na ba distrait le londe ba simbi penza mo kili ya baindo. Bo kita mbangu efeka mo kuna danger. Te. Balakisi bino yo bazali. Balakisi bino bazali. Yé veke mukuna na ebite le loso kwa ko yako pesa leçon ni biloko nyoso ya simba ke kabona kata église a bandela ka soko na lemba soko wapi a panza yango yake ko sala aseka
aye ina deringa panzi yake kusala renaissance bongo soko aye atabatiye na gouvernement ya Félix ako panza kaka entre Félix na directeur na cabinet Vital Kamerhe azena leçon ko pesate mais po bato wana bayoka ka sonité po bayebi solvo ya baindo eze neutralisé par rapport ya oyo muku nazalaki lobby na kati ya église atelomi na chair azeko le président Kabila fils de Dieu moponami ya nzambe a ordonné église bobete la imaboko ayoki sonité le loi bongoli pona ba intérêt égoïste a bongoli message te ba anti valeur ndezeko zo valeur mboka ya ben conscient bozebe lilingi ya pamba. Bozeba esclave ya moto to eloko zeko reproduire lili wana. Ba Zakari ba baba soue, ce sont des antivaleurs. Lo ba saki mwana mosala ya président Kabila. Ye mota ba jalelo, botala lelo. Na bitata mosala linga misala pe ka samba ya Félix Tshisekedi. Mais bezena bato belé na ino na yido pes. O ba milita. O ba zoka ba tikala na ba cicatrice. O na ino ba zuye bongate. Est-ce que tu continues à faire des choses? Le président Oya Koti, il y a un peu de temps, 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 il y a un peu de temps. Est-ce que Belgique a coquillé les lois zongalo quoi colonisateur? Namboka oyo. Premier ministre, soko ya Belgique, a ye yawa, a keko yamba, Fayulu. Na muzitu. Ayambi bango na kalite ni. Ayambeli bango na kalite ni. Te wana toko mitu na te. Wana toko mitu na te. Naba dirijon na biso bako bang. Te. Oyaki, okutana. Naba tobaze ko gouverne. To yaki okutana. Naba tobaze ko tia desordre. Ba président na biso bakoki bakenda pe na mboka na bango to premier ministre na biso akei na mboka na bango lobi na zena posa na kutana na bato bazeko gouverner na bato yo bazeko ko s'opposer contre gouvernement en place et ko salim te lokola moyindo aze inconscient ba anti valeur nde jo esika to zeko luka ba investisseur ba ye ko sala bizina whisky. Malamo baso mouton soko baso de mouton etika la nango na ino bongo bato banyo kwa manambuteyage bokanga kaka batol mbongo wana ikeina ba poche ya bato mbongo wana ikeina ba poche ya bato basomba ba immeuble moins d'une année na pouvoir moto moko sombi 4 5 immeubles moins d'une année na pouvoir. Te, wana tolobate. Soko lobi makale zeko zila yo. Nzoka, soko tozongi na bofumu kimbangu tolobaka. Moto yonso, oya zongi na bofumu kimbangu, akomi na conscience. Ako lia nini? Ako mela nini? Ako lata nini? Ako lobape nini? Wana bofumu kimbangu. Ba pasteur, na souci à reproduire mokanda ba kumbela biso na colonisation to na boumbu ba désintéressé bato mabele ba désintéressé bato bomengo chaque jour soko termina route de Matadi ba nzete ekendaka ba conteneur ya kokanga ekendaka mabele na biso ekendaka Bobo sanate, mabele yon so bati monaka isika batonga stade de martyr e kendaka. Mabele wana soit disant zala ki moins important, me kenda. Chaque jour ba grim e kendaka. Mais ba biloko brite kei, tango bako koti sa bako koti si Mbolongo, Thomson e Pola, Kapa, biloko yon so yeko détruire. Moïna zeko mona bomengo na ndenge zeko kenda balobi héros pauvres car le royaume des cieux leur appartient. Héros pauvres. Pauvre azangi mokokoli alipa.
Pauvre oya zangi li papa bolobi azala heureux. Ndeko moku na lelo ngala kisaka zena souci ya peuple congolais. Bato ba yebi ndenga ko tambola na bandimi na ye ya ko miriche na mbongo ya babola. Asala nini po ya bandimi na ye. Il est devenu riche na pet na mbongo ya petit peuple babola. Chaque jour e bayaka batila ka ema bonza. Eloko nini asala po longola ta chômage ya 50 personne na église na ye. Te asali équipe bien privée. Te tokeba posé na ba mouvement ya récupération. Belgique a comme ko perdre 60% ya mboka oyo na tango ya président Kabila. Schengen e bakangi ingeta po bala kisabino ke to bandi ko longwa elilingi na bino. Ndenge salamaka na tango ya Mouze Kabila. Grime ko kendali sous Allemagne te. E ko kendali sous États-Unis te. E zala wana. Toko kopere na mboko to lingi. Mindele ba mona ki Mouze Kabila. So kwa lali ata 10 ans. Europe ko se fondre. Te. Me lelo ba to base distrait. Lelo ba to base distrait. Na yi de pese. Na ebite distraction moko. Te lelo ba zeko se comporte. Le quoi parti opposition. Le long na tongo ba tumbi le sou ba pune na limete. Po nini ba suspendre ba bourgmestre na bango. Donc bourgmestre, le quoi la za issu ya yi de pese, ata komina ze ko jere, e ze ko lumba solo soko ya loko nini, ba ko kiba simba yete ze intouchable, po ze membre ya yi de pese. Bota la bato yo, ba milita soko pendant 36 ans, po ya ko luka démocratie, ils ne sont pas des démocrates. Justement, pour même les sons, où ils allaient qui n'aient de pèse, ils allaient qui les sons, il y a le poisson pembe. Bateau basé comme ils ben appellent les lots, bas panafricaniste, bateau basé comme ils ben appellent les lots soi-disant bas nationaliste. Ce quoi l'andi matambe en Boutaloumoum, bateau il n'est pas nationaliste. Pour to keba, monde la sali bangunza, bangunza n'aille fabriqué, pour bas bon maman sala ya bangunza. Monde la duit combo ya fumu kimbangu. A façonna tongi yango église kumbangiste po a bomali susu kombo wana soko boni botanga fumu kimbango lokwa reference église kimbangiste abimi ba obite atinda maka na Yesu ba kundi lisusu fumu kimbango esika ba nationaliste ba révolutionnaire ba ze ko tele ba ko bimisela bino ba to mosusu soit disant ba révolutionnaire po ya ko bomalite. Bande ko bosilika kate bosapesaka. Bosapesaka. O boyebi yango te réalité. Etan de zengonga bosufuito kabona po ya mokolo mwalelo. Metolobi bokeba. Bokeba. Soko mondele ye moko zena na capacité ko sala Al-Qaïda. Asala ba réseau mafio ya ndenge na ndenge. Po ninya puyaka Hezbollah te. Poni ni ba puyaka mbuta lumumba te. Boka niti soko mondela zeko luka bo ma president Kabila po ya bolamu ya yo Kongole. Mobuta komaka enfant chéri na bango akendaka na prima kuria. A livre mbuta lumumba po na intérêt ya Belgique. A livre president Kasavubu po na intérêt ya Belgique. Basala ka nini na Mobutu. Basala ka nini na Zaire. Li papa ya fizible to lataka yango na tango ya Zaire. La gomme au bambi. Bato baze kolala na ba carton na tango ya Zaire. Bato baze ko bamba nzungu na matembele. Sani ya fufu baze ko bamba yango soko si ba baloli fufu ba kangi madusu na tango ya Mobutu. Belgique asala kanini. Lelo soko aluki motu ya president Kabila ndako sale la bino ba congolais nini. Tokozonga Nabino mbaleze koya toze na makambo bele ya koloba inke tabiso tokotala maka mingi te po toze ko bunda pona conscience ne songenzi la fumukusu ke muzala mpanda na ngola ba yei kokoba misala ya 1921 soko kinine ze bololo
Mais le colo na malaria ndima bololo wana. Message ezé bololo. Le colo yango ezé ko bikisa. Vous êtes censé ya kondima yango. Biso tolobi ki me enfumu ki mbangu balongo pe bankoko ezala o mabota mabino. Tokuta nimbala ya sima pona manaka Yesu. Matondo mingi.